Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom. Bande konangai, banan zambe, na pesi binombote, na kombo, na Yesu Christo, bino nyonso, bondimi ete boya, na veye oyo, ezali appel, yan zambe, ezali appel ya motute, merci ndenge ete, on s'est connecté pour être tolanda, veye oyo, de konangai. Hey, shalom, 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 que le nom de notre Dieu soit élevé, naveye oyo, bien-aimé dans le Seigneur, et toye pona nini, toye pwete Seigneur, tango akende ki pwete abondela, na gestemane, et dekolanga, kuna tango azongi, aye kokuta, baye koli, ba lali pongi, dekolanga, yangonde alobi la bango était beaucoup qui veillait nanga été même pas 1 heure seulement bien aimé dans le Seigneur yangonde biso tozui résolution était to veiller nankolo 1 heure du temps bien aimé dans le Seigneur 1 heure du temps na ezali moment où ezalaka ke ya pongi makasi ezali moment ok ezaka ya kolala na misala tola mukaka to kendeke ba 5 heures to kende ke nase na malili yaya ozali na ndaku na yo moko osali déplacement te mais connexion kaka yango tant tozo benga bino ezali kaka ke o se connecter mais diable akolinga te ke yonde o se connecter nzoto pe ekolinga te ndeko nanga encore une fois shalom shalom bien-aimé dans le Seigneur na pesi binombote programme na biso ezali boye. Nous avons 1 heure avec le Seigneur. Toko bandanano na prière ya introduction, ba prière ya ko sokola terrain, ba prière ya intercession, ya ebandeli. Toko adorer Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Nasima toko toko yoka maloba na Nzambe pwete toko kiko si sa veille na bisote sans que toka maloba na Nzambe. Tant tokoyoka malobana nzambe bien-aimé dans le Seigneur tokokota naba prière d'abiso lolenge toye pwete toveye nankolo epe lokola tozali pe na tongo ezali moment ya ke tolakisa tobelela nzambe akota pe ba programme akota pe ba difficulté otoza nango ba problème otoza nango à intervenir bien-aimé dans le Seigneur yangonde pe toko zanga te na ma prière ya combat ete to bundisa pe moyine azali ko bundisa biso bien-aimé dans le Seigneur pe toko bénir journée na biso bien-aimé toko clôturer na prière ya action de grâce ya ko kumisa nzambe ya ko remercier nzambe nzambe oyo apesi biso 1 heure oyo yaya ko zanga kate na tango nyonso yaka kolala te bien-aimé dans le Seigneur tozali na moment ya ko veiller sala par tout le moyen était onimbate olala te sokola misu telema tambola na ndakwana ezali ndakuna yo bien-aimé dans le Seigneur yango natungo alelo na micro ezali Motei Philippe bien-aimé dans le Seigneur ngainde mutuna yepete nakamba yo na prière ezali émission te mais yonde kota na prière soki ezali loyembo oyebite ndekonanga yango nde yonde ozobondela mais soki ezali nzembo ya bozala concentré bien-aimé dans le Seigneur toye kolekisa biso tango ya pamba te toye pete to bondela to adorer nzambe to bima na ba solution ya ba problème na biso ba vie na biso ekoko zala kaka kaka lolenge mokote bien-aimé dans le Seigneur to bima na ba solgan ya ba église bien-aimé dans le Seigneur afin que tout le monde monene na nzambe et bien-aimé dans le Seigneur bo de konanga soki ezali mbala na ya liboso na chaîne o s'abonner na yo de kolanga ndenge tozali boye bo partager ndenge tozali boye tindela pe baninga kaka ba vidéo ya mabe yango nde toyebi ko partager mais ensemble tala bana ensemble ndenge tozali bo partager invitaka pe bande konsusu afin que baya ko rejoindre biso bien-aimé dans le Seigneur bo like bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es prêt pour être tout décoller ensemble nankolo nabilaka alléluia. Sois prêt bien-aimé dans le Seigneur, sois prête ma chère. Alléluia.
Et c'est tout côté une ambiance, il y a prière, tout côté une ambiance, il y a veillé, bien-aimé dans le Seigneur, cause à la distraité, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, mungongo nanga ezali akozika, yango ndeko nanga ekolanda mungongo te, yonde kota penza na ambiance ya prière, ambiance ya que non, avec oya na détermination que obima penza na solution ya ba problème na yo, natungo ya lelo, bien-aimé dans le Seigneur. Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu, oyo kaka mabondeli nanga, Yesu, totombolaka mokwei, kombo na yo, eleki nyonso, yemba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu, oyo kaka mabondeli nanga, Yesu, otombolaka mokwei, kombo na yo, eleki nyonso, yemba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu, oyo kaka mabondeli nanga, Yesu, otombolaka mokwei, kombo na yo, eleki nyonso, yemba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu, oyo kaka mabondeli nanga, Yesu, otombolaka mokwei, kombo na yo, eleki nyonso. Yaka, ambana motema nanga, yaka, bandana motema nanga, yaka, bandana bomoi nanga, kombo na yo, eleki nyonso. Yaka, bandana motema nanga, yaka, bandana bomoi nanga, yaka, bandana motema nanga, kombo na yo, eleki nyonso. Yesu yaka, yaka, bandana motema nanga, yaka, bandana bomoi nanga, yaka, bandana bomoi nanga, kombo na yo, eleki nyonso. Yesu yaka, yaka, bandana motema nanga, yaka, bandana bomoi nanga, yaka, bandana motema nanga, kombo na yo, eleki nyonso. Kombo na yo elonga nanga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga nanga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, ah, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, Yesu, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu.
kombo na yo esengo nanga. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo nangai. Kombo na yo esengo. Oh, kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo. Yesu. Kombo na yo esengo. Kombo na yo esengo. Oh, kombo na yo esengo. Yesu. Kombo na yo makasi nanga. Kombo na yo makasi. Kombo na yo makasi nangai. Kombo na yo makasi. Hey, kombo na yo makasi. Hey, kombo na yo makasi. Yesu. Kombo na yo makasi. Hey, kombo na yo makasi. Hey, kombo na yo makasi. Yesu. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Et pourquoi ne pas t'adorer? Et pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Et pourquoi ne pas t'adorer? Et pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'exalter, Jésus? Pourquoi ne pas t'exalter? Et pourquoi ne pas t'exalter, Jésus? Pourquoi ne pas t'exalter? Et pourquoi ne pas t'exalter? Et pourquoi ne pas t'exalter, Jésus? Pourquoi ne pas t'exalter? Et pourquoi ne pas t'exalter? Et pourquoi ne pas t'exalter, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Et pourquoi ne pas t'élever? Et pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Et pourquoi ne pas t'élever? Pourquoi ne pas t'élever, Jésus? Ngai namona yo, Yesu namona yo, namona yo, Yesu namona yo, na simba yo, Yesu na simba yo, ngai na simba yo, Yesu na si. Oh, nanyako kanina yo, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, kombo na Yesu kuma, nanyako kanina yo. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, kombo na Yesu kuma. Hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna na ya, hallelujah, Hosanna na ya, hallelujah, Hosanna ya, hallelujah, Hosanna na ya, hallelujah. Oh, yembeli, oh, hallelujah. Natongo, hallelujah, hallelujah. Sananaya, hallelujah. Naveye, hallelujah, Sananaya, hallelujah. Oh, Sananaya, we. Kembo, hallelujah, hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Zananaya, hallelujah, Ananaya, hallelujah, Ananaya, hallelujah, Mosunga mabota, hallelujah, Tobelelio, hallelujah, Tokumisio, hallelujah, Opambolio, hallelujah, Zananaya, hallelujah, Zananaya, hallelujah, Zananaya, hallelujah. Alléluia, alléluia, oh alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, oh alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous te louons, nous te louons. Oh, nous te louons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus.
Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'élèvons, nous t'élèvons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yo. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Kolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Hey Yahweh nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yone. Kolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Apesi yo motema nanga, zambe nangai na pesa yone. Tolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Awe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Tolo nangai na pesa yonine, Yahweh nangai na pesa yo. Hey, zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yo. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Ona pesi yo veye oyo, zambe nangai na pesa yone. Tolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Na pesi yo bomo inanga, zambe nangai na pesa yone. Tolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. We nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. We nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Apesi yo ba pasi nanga, zambe nangai na pesa yo. Bien aimé kozala distraité, zala concentré, bien aimé toye ko pesa yo ba pasi na biso. Alléluia. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Yahweh nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Yo bomo inanga, zambe nangai. Zambe nangai na pesa yone, Tolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yone. Yahweh nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Apesi yo bomo inanga, zambe nangai na pesa yone. Zambe nangai na pesa yone, zambe nangai na pesa. Apesi yo musala oyo, zambe nangai na pesa yone. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa yo. Apesi yo libota oyo, zambe nangai na pesa yone. Zambe nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Apesi yo bapasi nanga, zambe nangai na pesa yone. Tolo nangai na pesa yonine, zambe nangai na pesa. Oh mon Dieu, tu es bon, oh, mon Dieu. Tu es bon, mon Dieu, tu es bon pour moi. Tu es bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu. Tu es bon, mon Dieu, tu es bon pour moi. Tu es bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu. Tu es bon, mon Dieu, tu es bon pour moi. Tu es... Il m'a sauvé, oh. Il m'a sauvé, oh Jésus. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Les bons bergers, oh Jésus. Les bons bergers, oh Jésus. Les bons bergers, alléluia, alléluia, alléluia. Les bons bergers, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, oh Jésus. Le roi des rois, oh Jésus. Le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. La main cachée, oh Jésus. La main cachée, oh Jésus. La main cachée, alléluia, alléluia, alléluia. La main cachée, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, le tout
tout-puissant, oh Jésus. Le tout-puissant, oh Jésus. Le tout-puissant, alléluia, alléluia, alléluia. Le tout-puissant, alléluia, alléluia. Oh Jésus, le roi des rois, oh, alléluia. Jésus, le roi des rois, les seigneurs des seigneurs, les bons bergers, alléluia. Jésus, le roi des rois, les seigneurs des seigneurs, oh Jésus et les bons bergers, alléluia. Jésus, le roi des rois, les seigneurs des seigneurs. Pourquoi ne pas te louer, Jésus, alléluia. Jésus, le roi des rois, les seigneurs des seigneurs. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus, alléluia. Jésus, le roi des rois, les seigneurs des seigneurs. Oh, Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus, le roi des rois, les seigneurs des seigneurs. Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Acclamons le Seigneur, acclamons-le, bien-aimé dans le Seigneur. Il est vivant, il est là avec nous ce matin. Bien-aimé dans le Seigneur, Alinga Kabama Saint Joli, bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit qu'il siège au milieu de louanges de son peuple. La prière est à la cas spirituelle, est à la cas yanzotote, yangode tozomona. Et ma réponse exaltée pour être au bon de la caca, nanzoto kota un esprit bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, il est là ce matin. Commence à adorer le Seigneur des Seigneurs, le roi qui vit éternellement. C'est lui qui dit une chose et que cela arrive. Il est là avec nous ce matin. Alléluia. Bénis-le maintenant avec tes paroles. Alléluia. Bénis-le avec tes mots. Alléluia. Kumisa Nzambe Oyo. Le Dieu qui vit éternellement. Alléluia. Il siège au milieu de louanges de son peuple. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, l'heure est venue. Elle est déjà là où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ozoka keba adorakana nanzotote. Alléluia, adorakana molimo kota na molimo. Alléluia, prête esprit na yo et se connecter na nzambe ku se connecter. Alléluia, yangonde na zoe bisabino ete. La prière est pour le saint et dans le capona ba pagano te zali bona baturo baza lokolo libanda lokolo la kati te yaya ko saint kutu lokolo na yo makolo na yo so ba de kati na Yesu pesa motema epai na Yesu pour être au commun adorateur. Ce sont ces adorateurs là que le Père cherche. Alléluia. Il cherche ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Est-ce que tombola kana solo bien-aimé dans le Seigneur kumisae na tongo alelo mozali sina nyonso namba sali likolo pese namba sali wezali komona na wezali komona na te kumisae na veille oyo bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es là? Est-ce que tu es là? Tango zali koyoka boye na zome mabino na banzembo pour être et quand même été. Alléluia, tous s'entretenir par des cantiques, par des hymnes, les recommandations bibliques bien aimées dans le Seigneur. Et aussi l'adoration dans la prière attire la présence et la gloire de Dieu. Les lots de l'église, présence ensemble et dans la tête, vous allez vivre la présence de Dieu. Il y a ce que vous continuez. Au commande et au côté à coutu, commanda kolobana en langue, sans que mutu atinda yo, que va forcer te o bazali ko forger wana te. Ya ko forger yango te, o ko zo problème ensemble. Alléluia. Car le péché contre le Saint-Esprit est impardonnable. Nyonso finga nzambe bakolimbisa si finga Jésus bolimbisa ezali mais contre le Saint-Esprit ozokosa ke yozoloba en langue ou bien côté la langue ya ba diable obandi ko maudire peuple de Dieu. Allez, malédiction wana ezonge la bango nyonso bakota na ba occultisme pour être baya na ba langue ya ba démon pour banda ko maudire. Alléluia, malédiction wana elanda bisote au nom puissant de Jésus. Kumisae zambe o alingi était toi ko passer au moins 1 heure et avec lui bien aimé dans le Seigneur.
Et le toko sala te na tongo lelo que to sala moins d'une heure. Non. Oh, to sala 59 minutes. Non. Au moins toko qui sa 1 heure ou bien to le gisa yango. Alléluia. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Kumisaye, le roi qui vit éternellement. Alléluia, Nzambe abomona. Alléluia, Kumisaye, bien-aimé dans le Seigneur. Bandako kaisa bola mon Nzambe. Le lenge de kwana yemba ete bola mon Nzambe leke bele. Alléluia, yo zana eloko te o Nzambe saleli oyo koko Kumisaye te. Kumisaye, na tongo alléluia, na veye oyo. Bambola Nzambe, to bandeli nano, ko batelo wa bateli biso. Alléluia, pour la santé aux anangwana. Bien-aimé dans le Seigneur, kola la te, toya ko veiller, koza la lokola ba apôtre te, ba disciple. Mais bango, ma belle bango, et ça qui bazaki na Saint-Esprit te, balaki zoto ah, soko za zoto la, soko za zoto la, soko zali mona, molimo ozali, mutu ya molimo. Oko ki ko vanda ta ko vanda te, banda ko tombula, kende gauche, kende droite, alo bakina Ezekiel bongo. Alléluia, toi adoré. Alléluia, banda kokumisaye, pendant santé. Alléluia. Et banda liambula tilelo ozali en vie. Obelaki obiki. Obeli pete, bamususu obelite de konanga. Alléluia, kumisaye, pendant santé, madame. Car il est écrit que ezali bato akufite, bato bakoko kumisa Nzambe ezali pona yo. Pona ngai, tout na ozali dans kati na komana minito ndekolanga ako kumisa Nzambe ndengeni. Alléluia. Wazali ko bela zomona on dirait que mokile sukeliye. Ya yo zali na santé malade. Yo on dit mais appel pas ya le roi des rois Kumisaye pour la santé. Alléluia. Alléluia batel biso. To bandimbula oyasika. Azali toujours na biso. Ya to komina katikati ya mbula. To zali ko kede peut-être aussi sambula o. Ya ozana pema Kumisaye. Kumisaye. On a santé, yazali mo bateli malade. Papa ce que bateli ngate, mo bateli ako batela sepamba. Ce que bateli bana ngate, nani wako batela bango. Ce que bateli bota ngate, nani wako ko batela ba. Tozo kumisa Nzambe ete, toki sango mabete. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Kumisaye. Alléluia, tongo alléluia. Réveillé, oh tozo ko élevé. Alléluia. Qui ne te craindrait, roi des nations. C'est à toi, Seigneur, que la crainte est due. Car parmi les sages des nations et dans tout le royaume, nul n'est, Seigneur, nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi, Seigneur. Tu es incomparable. Tu es infaillible. Tozo tombolaye. Azanzambe munene. Azanzambe munene. Saint, Saint, Saint est le Seigneur, l'Éternel des armées, et que toute la terre est remplie de sa gloire. Alléluia. Mokili mobimba etondi na nkembo na ye. Kumisaye. Tozo kumisaye na tongo alléluia. Alléluia. N'est-ce pas toi notre Dieu qui est dans les cieux? N'est-ce pas toi notre Dieu qui a entre tes mains la force et la puissance? Alléluia. N'est-ce pas toi notre Dieu en qui nul ne peut résister? Alléluia. Alléluia. Oh Zanzambe, oh vandi bisika bileki likolo yango nde na yokukumisa yo elongo na bandeko na ngai na tongo alelo. Alléluia. Nzambe tata yo lobi ete ozomona ata moko te ngai papa elongo na bana na yo toye epai na yo na tongo alelo tozokumisa ye elombe mobali Nzambe monene, le nom qui est au-dessus de tous les noms. Alléluia. Ces noms-là, c'est le nom de Jésus-Christ. Tozali ko élevé kombo Yesu. Likolo ya ba souffrance, likolo ya ba échec, likolo ya ba problème tozanango. Nandako wana bisika ozali ko vanda tombola kombo na Yesu. Na tomboli kombo na Yesu nandako. Alléluia. Na barabara o, na quartier o, na musala nanga, na libota o, na botami, na tomboli kombo na yo. Seigneur papa, que ton règne vienne tozobelela. Règne ya Nzambe tata. Seigneur, règne katina bomo nanga, règne katina ndako, règne katina ministère, règne na santé nanga, règne na finance, na nyonso na bana. Alléluia. Mungu nazo ata yota mokote. Yonde ozo contrôler a nyonso papa. Yonde ozo contrôler a nyonso. Alléluia. Seigneur, abelelio. Tozo kumisaye na tongo alléluia. Okende ki voyage, ozongi malamu, kumisaye, alléluia. Ozobongisa voyage, kumisaye ke papa nazobongisa voyage nanga. Avant kende na commission pour la voyage, alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, wanande bakoprendre soin na yo, abakotinda escorte ya likolo ke mwana sa sengi nzela, alléluia. Alléluia. O voyage kana yo kaka, lobi na Nzambe te. Tala ba choro ko yoso yakine bazozela yo ya famille.
Alléluia. Kokasa te ke pwete tozo sambela. Bako bumbisa biso te. Abundisa na likolo. Abimisa bitumba. Yo kasi ke yonde akobundisa yo te. O ngai. Ngai ja satan akosala ngai loko te. Ba mike ya kondima. Bien-aimé dans le Seigneur. Yango de tozo kumisa. Oyo abatela kabiso. Oyo apesa kabiso bouclier ya foi. Oyo abundela kabiso bitumba. Oyo misu na biso ezali komona te. Alléluia tozo kumisa. Alléluia. Élevons-le. Le roi de rois, le seigneur de seigneurs, bola monzombe lekebele, kanisa talika moko, tala na souffle wo uzanangwana, soki ke bayela yo facture o lenga ko futango. Alléluia, alléluia, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Ça et puis bien-aimé dans le Seigneur, Tova di Kosenga, Mawanaye, Likolona Biso, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit que si tu gardais les souvenirs des iniquités, ô éternel Seigneur, qui pourrait subsister, mais le pardon se trouve auprès de toi. Toye, n'avez papa, autant que la biso ma bungate, autant que la biso ma bête, ma faiblesse na bisote, ma désobéissance na bisote, il est écrit que tu as été offert pour nos iniquités et tu es ressuscité pour notre justification. Justifie-nous, Seigneur, ce matin. Justifie peuple, oh papa. Justifie ngai mosali na yo. Alléluia. Justifie biso, Seigneur. Par l'imbissa, il est écrit que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner. Yaya. Ce que betaki libako misu oyo e monaka mato e yokaka. Ce que yebike osalaki lisumu. Senga mana nzombe tozana no temps ya grâce. Tant oyo tu as minene, roi, prophète, lelaki que Seigneur, et permettre de te vivre paix à 1 minute n'attend ya grâce. Seigneur, ayebisa bango ke ezali pona binote, metala biso kutu basi tozo vivre n'attend ya grâce, tozo nyata grâce na makolo. Senga mana nzombe, na bomo na yo, na bana na yo, na famille na yo, tongo ale, ozolala, alléluia, awa tozaka. Et il s'en va combattant, il va guerrier, il le colla la tête, tellement embête, qu'on vend de la bonne embête, qu'on vend de la embête, alléluia, ce qu'on fout comme on monnaie qui est pongé, zaliko, ya, et bitumba contre la fatigue, bitumba contre le sommeil, alléluia, et bon de là, Seigneur, man, zombie, na banana yo, na famille na yo. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Et dans la calango automatique, et dans le yoloba, pointe yonde au bondela, pointe zambali misabango yo kelabang, toke bayi binzambe te pria nino barosala zamba yo kabang. Alléluia, zalakate yonde senga, mawana bana, tala na bashambo da bango so basala kaninye, na ba kelase, na ko bomba mabana ngai papa, na bi makambo basala kate, limbi sabango. Grâce na yo, papa, pena libota nanga. Bondela pour la famille biologique na yo, bien-aimé dans le Seigneur. Bondela et tes amalimbi sabango. Nama benyon so bazali kosala. Alléluia, zambetata. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Natongo, alléluia, tous au Seigneur. Mabe oyo bakoko basala batata basala. Et zala na répercussion te likolo na biso Seigneur. Bango tango basala makambo na biso tozala kite papa. Exempté biso papa. Gracieux biso na tongo alelo ete masumu ya bakoko ya tata na ngai elanda ngai te elanda pe bana na ngai te papa limbisa. Alléluia, il a été offert pour nos offenses mais ressuscité pour notre justification. Tongo alelo moko moko azosenga justification. Seigneur, justifie-moi. Alléluia, agrée-moi Seigneur. Accepte-moi Seigneur. Embrasse-moi Seigneur. Hey, papa, papa soki oyambinga ite, nani mususu wako yambangai papa, nako kene mususu na nani, c'est toi qui as la parole de la vie éternelle. Seigneur, pardonne, embrasse-moi, accueille-moi Seigneur, alléluia, que je puisse trouver grâce devant toi Seigneur ce matin, na trouver grâce na misnayo, na tongo alelo, et ya kolala te, kende sokola misu tambola, kende gauche, kende droite, et peut-être nzoto elingara prière te, na diable bazo collaborer balobi que comment ni lengo zalaki ya ko lemba lobi, oya isusu ko sala 1 heure na 5 heures, oh hallelujah. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que tu es là? Et c'est tout bandeko bazali kuna 4 heures. Ah, yangwana.
Il s'est sacrifié pour nous. Nous aussi, nous devons nous sacrifier pour lui. Alléluia. Ezali donnant, donnant. Bolingo ezalaka te kaka bolingo sens unique te bolingo ya deux sens. Alinga biso aye kokufela biso yo pe linga tozali wana. Oh non, puissant de Jésus. Ça t'a été bien aimé dans le Seigneur. Tout va découvrir là. Makila na Yesu. Aya ozo bondela penalito ya molimo ozo la nandenge mukambi azokamba ata yo moko konki ko kamba pe prière bombo. Yeba ke to komi na parti nini bazokamba ndenge nini ana zo ya pona former nazo ya teke oya kaka boyo telema non lito ya molimo efungwa mayoke akambi ndenge nini abandaki place nini siko to komi wapi ezokende ndenge makila na Yesu ablution oyo babandaki kosala tongo et chaque jour yangwana yake d'abord kosenga mana nzambe kosenga bolimbisi pe siko tozo sokola. Seigneur, purifie-moi, sanctifie-moi Seigneur ce matin, sanctifie mongongo oyo bana na bazali koyoka papa soki ezali sanctifié esala ba dega na kan ya munguna ba priere siko ebima na moto. Alléluia. Makila na elonga, makila na mwana na mpate na nzambe. Seigneur, makila est purifié et sanctifié bomo nanga na meli makila oyo na meli sibana nanga na sopiango na kati ya ndako na sopiango na ministère oyo na trompe bombo nanga na makila trompe pe oyo yo ozolala kolala te na trompe bombo nanga na makila na Yesu bana nanga ndako nanga onyonso na ngai papa na trampango na makila na Yesu. Alléluia. Makila tozobelela la puissance qui est dans le sang et couvrir le buisson au nom puissant de Jésus. Alléluia. Puissance ezalikat na makila et couvrir yo et couvrir ndako na yo et couvrir bana na yo papa na bisika nyonso na konyata na nyata likolo ya makila nyonso na kosimba ezala na makila. Alléluia. Nyonso na kolia makila bilamba nazali kolata makila na place mosala nazali kosala makila. Yes na famille oya banchoro oyo na botama makila na beleli makila. Puissance ya makila telema tozotelemisa mbendele ya makila na bombo na biso na banzela nyonso tozotambola baokiltise bamona yango bademo bamona ke toza totambolaka na mbendele ya makila. Alléluia. Na libota oyo papa banchoro nyonso ya famille na ngai bomona mbendele ya makila na tombola yango na kati ya famille oyo. Alléluia. Na kati oyo. Alléluia. Na immeuble wana bamona bomona kate na bambassade bachaka ba drapeau te acha drapeau ya makila na porte na yo. Alléluia. Alléluia. Na fi na ngai papa na tomboli drapeau ya makila. Alléluia. Na bana na ngai batambola na drapeau ya makila bomona kate bala ba diplomate bakome babango kaka na car diplomatique wana oyo na drapeau ya mboka na bango bakotika bango na classe papa. Alléluia. Car diplomatique ya lola na drapeau ya lola ya makila et accompagner bana na ngai na bisika nyonso wana kutu ezalaka na sécurité maximale mutu akopusa na pembeni te bana ba diplomate. Alléluia. Alléluia. Makila ennemi dans le Seigneur et comme mi était na kati ya makila elonga pezali ya la victoire. Alléluia. Yangonde tina toyeli na tongo. Alléluia. La victoire qui est dans le sang balonga ki kuna na likolo pona tina ya makila elonge pesamela yo ndekolanga atala ba défaite répétitive échec répétitif bien aimé dans le Seigneur. Non vina biso il faut échanger pour être toi invoca makila te. Alléluia. Puissance ya makila. Alléluia. Pesa biso elonga mokola moko azota tous les elonga ya makila elonga dans tous les domaines de ma vie, na santé, na finance, na nyonso sur le plan spirituel. Elonga ya makila. Alléluia papa, na connaître sous mes chèques te, na connaître sous ma blocage te puissance ya makila. Et buka ba blocage nyonso ezali kati na vie nanga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur Zobo de la makila na Yesu tozo pa makila na Yesu na bandaku na biso elonga na ndaku wana. Alléluia. Bisika wana diable alongi yo wana. Tatola sakola. Alléluia. Sakola elonga. La victoire qui est dans le sang. Balonga ki kuna likola bimisa bitumba tango makile telema elonga pesa mela bango
elonga na mboka wana oye elonga epesamele yo bala elonga epesamele yo zo mukanda haleluya tatula elonga na ba démarche nyonso ozali kosala elonga makila na bana elonga makila na libala tala libala ndenge diable abundisa libala lokola te kago tatula elonga ya yo nano moni nano ba evri ya diable te kokanisa te ke yo nde mutu makasi haleluya tatula elonga mpona lobi tatula elonga na baprogramme nyonso bango basi basali na monde ya terrain toye kobondela toye kolala te tala ozolala haleluya elonga na bacalendrier na bango na baprogramme na bango haleluya na quartier wana ovandi haleluya bien-aimé dans le Seigneur na libota wana obotami elonga likolo bandoki nyonso ya famille na yo tatula elonga likolo noko na bino ntoro wana tatula elonga haleluya tatula elonga na baoccultiste toye kokutana na bango na bamboka oyo na mosala tala malheur mosusu ezoyela yo ya famille te ya ndako place ovanda te mais kaka na baoccultiste wana oyo bosalaka na bango wana lokola ke bamonaka moye ya kobouge te baflèche babetaka yo baflèche butumo elonga likolo ya baoccultiste nyonso au nom puissant de Jésus. C'est ça la veillée. Toye ko veiller 1 heure avec le Seigneur. Alléluia. Tatola elonga. Tatola elonga. Elonga makila. Elonga makila. Alléluia. Dans tous les domaines de ma vie. Dans toutes les circonstances de ma vie. Et la santé na yo wana comme médiocre wana. Tatola elonga. Et dans la maladie wana. Yaya soko zona foi. O tatola elonga. O mona cancer wana kokende. Alléluia. Et ndeko zana cancer. Zamba biki sana tatola elonga na bomo na yo. Ete malade wana. Etika nzoto na yo. Onon soazale malade susu. Elonga ya makila. Et accompagner Seigneur. Groupe oyo, ministère oyo, chaîne oyo nzombe, musala oyo nzombe. Papa na mabongisi nyonso ezali na monde ya ténèbres contre ma vie, contre mon ministère. Seigneur, ngai na tatola elonga. N'est-il pas écrit que dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs? Alléluia, oye kofeye, oye kolala te yaya. Alléluia, na nyonso na tatola elonga. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Yango tatola ka elonga makila, bele la makila, prière ya makila yaya. Kobosana te, butu mo itango nyonso. Bele la makila, sakola. Elonga ezali kati na makila. Alléluia, tozoya. Tozo bonde la mete, tozo yekola. Et comme un disciple à yekolaka. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, tozo bele la, morimo santu nzambe. Inde akamba biso, ate de biso, l'esprit de Dieu. L'esprit de force, l'esprit de puissance. Kambangai papa, et les misangai nzombe. Et na vie de prière nanga. Et ya papa, et nazala ya malimbate. Et les misangai, l'esprit de force. Revêtus-moi de la puissance d'en haut. Revêtus-moi de toutes les armes spirituelles. Morimo santu nzambe. Activez la faim et la soif de Dieu en moi. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Zambazana posa ya piété na biso ezali. Alléluia. Papa, je vais te connaître davantage. Je vais aller plus loin avec toi. Alléluia. Je vais aller plus haut, Seigneur, avec toi. Oh Jésus, Molimo Santo, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu. Salangaï flamme de feu. Salangaï flamme de feu. Au nom de Jésus. Salaba peuple au Pessinga Seigneur. Salabango ba flamme de feu. Télémisa bango. Télémisa biso. Ministère au papa ezala en feu. Alléluia. Ministère au ezala en ébullition. Banana yo toza la biso nyonso en ébullition. Moto la yo papa. Moto amolimo epela. Jérémie, Seigneur, voyez que il va prophétiser à le Seigneur. Je n'irai pas parce que c'est un peuple rebelle. Bayo kakate na kokende te Seigneur. Seigneur, apesa la ka mitindo kambala moko apesi mkonga ke. Jérémie siko yo vanda to mona yo Jérémie. Alors que Seigneur, quand on a dit qu'aller monter ma coupe la moto, je voulais me contenir mais je n'y arrivais pas. Alléluia, monter ma wana et la paye au moto pour la macamboza. Yango talande ko kota ba prière. Oyelelo, l'église 3 jours, 4 jours. Wana le baké, no monter me peli na molimo sang.
luka kuta ba prophète ya minene ba vivre na temps oyo ke ba mona ke Saint-Esprit kati na mutu nyonso na tango na bango ezalaki kaka quelqu'un ba prophète ya Alléluia, mutu azana molimo mosantu na Nzambe motema na ye epelaka moto pona makambo Nzambe. Alléluia, cher Saint-Esprit, soki bana yo na bakomi na niveau wana te nanga imoko na bango pelisa moto kati na biso papa tomona monene na yo. Alléluia, kamba biso papa na veille oyo na kombo na Yesu du début jusqu'à la fin. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est vivant, il est avec nous, bien-aimés dans le Seigneur. Il a dit veiller, une heure avec le Seigneur. Nan tossilicité, kokanisate, que na docilité. Et tikali parti était, sokoyoka parole de Dieu. Et puis toko kota sous na prière. Afin toko tika, journée na biso na maboko l'ensemble. Pe toko détruire, oignon somonguna sali. Nabutu ya lelo peto kotika veye ya mois prochain na maboko na Nzambe bien-aimé dans le Seigneur kozanga te lisusu mois prochain yo tozana yo na tongo ya lelo kozanga te etikali moke tosilisa. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, même moment etikali ezali ete ya koyoka parole de Dieu tokomi moment ya koyoka liloba na Nzambe. Yakoyoka maloba na Nzambe, maloba na bomo, maloba oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te tokoki kosilisa veye na biso te sanke totanga maloba na bomo, maloba na nguya, maloba na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, il faut aimer la parole de Dieu. Ce que olingi liloba na Nzambe elingi koloba ete olingi Nzambe. Ce que olingi liloba na Nzambe te elingi koloba ke olingi na yo Nzambe te. Bien-aimé dans le Seigneur, au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Sombaka Bible na yo, salaka étude biblique, zalata au moins 15 minutes tous les jours. Yakotanga maloba na Nzambe koki mate parole de Dieu. Ndenge batonsu bazalaka ete tango ya parole de Dieu bazolala, tango ya parole de Dieu bazobima libanda ndenge tobona na église. Ndenge batonsusu ata kuna téléphone na ye a télécharger la Bible te. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali faute monena yango de soki ozali kolanda maloba na Nzambe te esprit na yo ezali kokola te po ete esprit eliaka parole de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de tokotanga maloba na Nzambe na veye oyo maloba na bomba na mukanda ya Jean chapitre 14 verset 1, 2, 3 et puis toko sauter toko tanga verset 6. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de ezali maloba onkolo atinde luiso zala attentive oyoka la pensée de Dieu natongo alelo nave okola la te bien-aimé dans le Seigneur kola la te joie position malamu. Alléluia, na moment ezali moment ya pongi peza ya kitoko ya elengi mais kola la te bien-aimé dans le Seigneur. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Verset 6, Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Parole de Jésus-Christ. Oyo ezali maloba ya Yesu Kristo e maloba ya réconfort, maloba oyo ayebisa ba yekoli na ye, maloba oyo ezali invitation ya munene, invitation ya kokende na royaume céleste. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali promesse oyo ke eleki ba religion nyonso bango bazali na promesse ata mon côté. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali assurance vie oyo kolo a assuré bango. Bien-aimé dans le Seigneur, alléluia,
ebele ya baprofete bakufa basekwa te baza na bomoi te baza na se na mabele balaka badepte na bango eloko te bango mpe bakufa ndenge badepte na bango bakufa ou bien bakokufa. Bien aimé dans le Seigneur, alléluia. Alléluia. Nkolo na biso apesi promesse oyo yango de makambo oyo nazali koloba na yo na tongo alelo yango de ezali résumé ya vie chrétienne. Bien aimé dans le Seigneur, pour être ceux qui promesse oyo ezalaki te ezala elingi ki ezala ete mangeons buvons car demain nous mourrons, que rien ne se fera. Yango de soki ke promesse ya boy ezate toko sambela pona nini. Bien aimé, aye, alléluia, quoi rassurer mutumoko. Bien aimé, notre objectif ezali le royaume de cieux, ezali la vie éternelle. Yango de konanga, tu dois te focaliser sur Jésus, tu dois te focaliser sur le royaume de cieux. Mais batumingi bazali ko vivre, bazali ko umela na sena mo, bazali na objectif ote, bazali ko mona te que non, il y a le royaume de cieux, il y a la vie éternelle, mais nous sommes toujours focalisés sur le petit problème de ce monde. Makambo ya mabala, makambo ya mabota, makambo ya vie courante, ya prospérité, makambo ya bénédiction, mais tozobo sana ete. Et il y a la promesse, il y a kokende dans le royaume de cieux. Alobi na biso ete, alobi na ndeko moko na tongo alelo. Ya bien sûr toza posa, ya bambongo toza posa to bonga, toza na posa ete vie échanger. Gola la te ya. Mais suka na nyonso ezali objectif na biso ezali lola ezali tozala na maboko nkolo ke mite manabino emitungisa te na makambo tozali ko vivre na sa moi ndeko na ngai bakoko yina yo na makambo kutu oyebite ye moko papa na biso alobake ils m'ont haï sans cause. Moi ça koko haïr yo sans cause. Mobala koko haïr yo sans cause. Mokile koko haïr yo sans cause. Bien aimé dans le Seigneur. Mais yo kangama na nzambe motema na yo etungisa te kete pete ozangi libala. Alléluia. Motema na yo etungisa te pete mukanda ezali te pete ozali toujours sima ba. Alléluia. Aye kopesa mutuboko makasi na tongo. Alléluia. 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 Zala makasi ndeko nanga telema kangama na nzambe ko zonga sima te pona makambo ozali ko vivre à gauche et à droite pona instabilité ozali kati na vie na yo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Motema na yo emitungisa ata mukete ndimela nzambe ndimela ngai wana nkolo Yesu Masia alobi ndimela ya la foi. Sans la foi mutu akoki ko sepelisa nzambe te. Bien-aimé dans le Seigneur. Dans Hébreux chapitre 11 verset 6, et comme était or sans la foi il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui les cherchent. Alléluia. Et valobike soki na kondimate tokoki kosepelisa nzambe te, tokoki kozoelo kote na maboko na nzambe. Kondima ezali nini? Kondima ezali confiance wana tozali kopesa epai na nzambe, kokangama wana tokangami epai na nzambe. Nani omoni te likambo oyo ozali koluka eli koloba nani obali te, me okangama na nzambe na esprit na yo ozomona libala, na esprit na yo ozomona mabota ke oboti, na esprit na yo ozomona mukanda, na esprit na yo ozomona eloko wana ozali koluka guérison wana ozomona yango soki ke na nzela la kondimate. Bien-aimé dans le Seigneur, okoki ko sepelisa nzambe te. Alléluia. Il faut yeba ke nzambe azali yango tango ke kondimezate ozokondisa nzambe moye omona loboko na nzambe ezate oko vivre kaka makamike mike otozali ko vivre na sena mo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, et azali nzambe oyo afuta kaba oyo bazali ko lukaye dego la muki tongo boye. Azali nzambe oyo akofuta yo tomona kaketo kende ke misala. Bien-aimé dans le Seigneur, vous allez capter que ça le même jour wana bafuzi yo. Il faut que des les 30
tango kokoma le temps abaye kotala na kaye et jour boye ayaki abandaki musala 7h asisaki 16h et jour boye ayaki te balobete pembeni mais jour boye ayaki ya yango nde nyonso ozali kosala mpona Nzambe eza bazo ezokonde na compte na yo ezali jour bakofuta yo ezali jour oyo Nzambe azali kofuta yo ndenge okati pongi boye yaya yo kasi ke ezali ya pamba kaka pona Nzambe bien-aimé dans le Seigneur ndenge okangaka nzoto na yo wana ke omipesa te na mibali omipesa te na basi po ete ogarde sainteté bien-aimé dans le Seigneur ezokomama epai na Nzambe ya jour moko ete etala sikoyo tofuta ye etala akangaki nzoto na ye abandaki 2 ans alléluia avandi 2 ans aza na mukanda aza na ndako mais azokotisa mibali te na ndako eyaya ezali bazokontele yo jour wana etala alamukaki pete akota na veye bakomi jour wana bapokwa nyonso akotaka bakomi eyaya ezokende na ngola pamba te bazokoma mais il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Azali oya futaka ba oyo bazali ko lukaye en esprit na ale bima na kati ya ba église bima kati na ba obsession yake okanga na passer aux joies ole opesa foi na yo epai na Nzambe epai Yesu ozwa foi na yo okotango na ba prière foi na yo na ba jeune foi na yo na église foi na yo na passer na bino faute foi na yo balusa ngo na tongola lelo ekoma epai na Nzambe. Kolo alobiboy, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Bisika ezali ebele nandako ya tata. Soki ezalaki bongo te, nalingaki koyebisa bino. Nalingana yebisa bino ke place ezate. Boti kala na bino, ngai na kei, nayaki ko visiter bino, mais na kei na ngai. Invitation oyo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Avec un ndako ya tata yango des résumés ya vie chrétienne yango bien-aimé dans le Seigneur. Résumé yango ayaki pona kokufela biso asali mission na ye esiko akomi na suka alingaki azonga epai ya tata yango nde tobengami ba chrétien pona ni po Christ ayaki na mokili oyo abotami lokola mutu ye oyo azalaki Nzambe ye oyo azalaki esprit abotami lokola mutu azwi forme na yo na biso mutu akomi 100% Nzambe 100% mutu bien-aimé dans le Seigneur aye akufi asekwi azaki na bombo azana bombo mais tango avant akende apesi bango invitation spirituelle alobiki babisika ezali ebele na ndako ya tata soki ezalaki bongo te nalingana nayebisa bino mais nazokende kobongisela bino esika et lorsque je me serai allé et que je vous aurai préparé une place je reviendrai tango nazali kokende nakokende mako nazali kokende kobongisa place na yo Marie place na yo Philippe place na yo sœur nano frère nano place na yo koloazo bongisa chambre na yo na royaume ya lola na royaume oyo te bien-aimé dans le Seigneur akambo Nzambe ba comprendre kango spirituellement ezali spirituel yango te ba comprendre makambo Nzambe spirituellement soki ozo comprendre na ndenga bomoto tikala ko comprendre te et je vous prendrai avec moi soki l'accueilli je reviendrai et je vous prendrai avec moi. Le ministère, vous allez commander avant tout banda et n'attaquer. Jésus revient bientôt. Bien-aimé dans le Seigneur, Azali Koya, Azali n'apporte, Azali Koume la société, la Mouka, la Molimo, Kangaman Nzambe, Kozala distraite, bien-aimé dans le Seigneur, Azali Koya, Kozo Abiso, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Yemo comme toi, Azali ko promettre biso. L'autre fois, na yebisabino ke bamususu bazoloba netu batu ya Jehova et que jamais tokende lola eza basala mabele po ete tovive kati na mabele mais tozokende fete ba invité biso tokoboya pona ni bino so boboya na bino botikala biso tokende na biso. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Et on retient aussi ça la exhortation à biso à tonga lelo Jésus a lobby Jésus lui dit je suis le chemin zela wana kokende lola ezali Branham te ezali Mukuna te ezali Mahomet te ezali Buddha te ezali Soja Ngenda te soki nani te. Alléluia,
Sentiment de ton côté. Ezali soki nani te bien-aimé dans le Seigneur. Ezali pasteur na binote. Ezali ngai te wa mama. Pardon. Est-ce que ngai na kufa pona bino. Alléluia denge eloba ende kopol. Est-ce que ngai na so mama kila na ngai pona bino. Alléluia denge bato brana bakomi koloba kutuke brana maleki Jésus. Brana masopa makila na ye pona bino. Brana makufa pona bino. Alléluia. Quelle abomination, bien-aimé dans le Seigneur. C'est Jésus seul qui est le chemin, la vérité et la vie. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus ce matin? Alléluia. Acclamons pour Jésus. Acclamons pour Jésus. Acclamons pour Jésus. Acclame pour Jésus. Alléluia, c'est lui le chemin. Kangamana Yesu, okomana ndenge vina yo, eko bonga, viena yo, eko changer. Alobike, nul ne vient au Père que par moi. En dehors de Jésus, il n'y a pas de salut. En dehors de Jésus, il n'y a pas la vie. Bien-aimé, dans le Seigneur. Yangone maloba tout ça qui n'angola tonga lelo, maloba ya assurance. Et kola lobike, mite manabino et mitungisa tenga ipe na lobina yo. Note manayo etungisa mate kepo makambo ezali kosimba te sikoyo. Aya kamutu ya suka, aye binyonso bien-aimé dans le Seigneur. Toba di kobondela, bien-aimé dans le Seigneur. Yango de tansus na koya kobosana na sima. Soki omoni ete na veye oye koya. Naza posa bato oye ke bazali ko vendre na Belgique na force pembeni a oye alingi ete a participer. Alléluia, na veillé. Alléluia, au benginga, afin que nazala ngai mokote, nazala posa ete bon, nazala accompagné, boya ete tobo de la ensemble. Toku misi au papa, pona maloba oto kina tongola lelo, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié. En toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Alléluia papa, au pamboli na tongola lelo, pona maloba oto yo qui Seigneur. Alléluia, motema nanga emitungisa te na zipe motema o na pesi yango epai na yo. Merci Seigneur notre Dieu. Ndeko nanga ekangama na Yesu. Alléluia, focalise-toi sur le royaume, sur Jésus-Christ. Awa na ministère o tozali awa kaka pour la gloire de Jésus. On a royaume yango tina ya ministère ezali le royaume de cieux. Yango de LRDC wana. Vous allez komona ezali ya le royaume de cieux. Alléluia. Alléluia. Tobanda komi bongisa. Po ete tokota na royaume wana. Royaume ya ba sainte. Royaume ya ba impolite. Royaume ya ba tétuité. Royaume ya ba méchanté. Ba tuamite na mabete. Royaume ya ba impudique te. Ezali royaume ya ba adultère te. Ezali royaume ya ba charlatan te. Ba occultiste te. Mais le royaume de saint. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Oh, Zali Kokoba, c'est Kokoba. Nave, Naviso, bien-aimé. Toba dit qu'attendre vers la fin, bien-aimé. Dans le Seigneur, il y a veillé aux décolanga. Yangonde, Tozali Kobele, la Sasaifi, Moto l'ensemble. Moto l'ensemble, na Kanya, Bayini, Naviso. Tongo, Alléluia. Toye, du beau ensemble. Moto ensemble, Bandako, consumé. Oh non, c'est Ali qu'on péché, et surtout quand on a ensemble. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Moto l'ensemble. Alléluia. Je prophétise le feu. Je déclare le feu dans le camp de mes ennemis. Alléluia. La sorcellerie, la famille, ya kindo keso bulisa biso tilelo. Alléluia. Moto l'ensemble. Alléluia. Et consumé. Puissance non sur la ténèbre, œuvre non sur la diable, Katina Bomonayo, Katina Libotanayo, n'est-il pas écrit que le Fils de Dieu apparut afin de détruire les œuvres du diable? Oh, le nom de Jésus-Christ, appelissimoto, Alobakina Ézéchiel qui prophétise le feu, déclare le feu. Alléluia, Nandaku Oyo, Nalibota Onabotami, Nabisika na Salaka. Alléluia, Bazela Nyonso, Papa Bengami feu de vos rangs, Moto Nayo, et les Kamoto ya Australie, et les Kamoto Ezaliko, pour ravager la Portugal, l'Espagne, la France, même Moto l'ensemble. Alléluia. Bozomona moto ya forêt wana, ya monde tozo pelisango, alobi ke mwana mutu pelisa moto déclaré, moto ona, moto wana banda ko consumer, matiti nyonso mobeto pe ya kokoka, au nom de Jésus. Yango elinko a œuvre de diable,
Alléluia. Na libala na yo, na banana yo. Onyo sezali ko détruire yo. Onyo sezali ko bunisa yo. Le feu de Dieu. Papa Obengami, le feu de vos rangs. Moto na yo. Et tout ba malédiction nyonso, ba malchance nyonso, botutu nyonso. Au nom de Jésus, ba mauvais sort nyonso, o ba boakela biso. Et à la consumer. Alléluia. Eli abelela kimoto. Moto eyaki. Et tumbana mai. Na banga bakoni. Alléluia. Moto l'ensemble. Et tumba nyonso ya diable. Nyonso ezali ko détruire vie na yo. Ba insomnie, maladie. Alléluia. Kotula. Oh moto l'ensemble. Et tumba maladie nyonso. Et tumba. Alléluia. Makam nyonso mabe o ekote la yo. Et ya bololo nyonso ezali kati na vie na yo. Basende nyonso ezali kati na vie na yo. Moto l'ensemble. Toye kofeye. Et asa alati biso makasi na ye. Yango nde. Alléluia na marque à Jésus. Tozobele la moto. Et tumba bambute nyonso ezali kati na bomo na ngai. Alléluia. Ba blocage nyonso. Sécheresse nyonso. Alléluia. Banyongo nyonso. Kozanga nyonso. Moto l'ensemble. Yango tina vele yango. Alléluia. Toye. La prière est une arme. En même temps offensive, en même temps aussi défensive. Moto l'ensemble. Alléluia. Nandako yo papa. Kava bilembo nyonso ya munguna. Alléluia. Zika etumbama. Au nom puissant de Jésus. Ba point de contact nyonso na bomo nanga. Nandako oyo. Moto. Le feu de Dieu. Alléluia. Alléluia. Nine kota kati na bomo na yo ba imposa yo nini moto. Moto oye kufate. E na bomo na ngai. E na libota mbimba. E zala ba koya ko bota masima. Ma progéniture na ngai ba kuta ete moto na nzambe consumaka. E kufaka te e consumaka ba œuvre nyonso ya diable. Alléluia moto. Moto. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Dans Jérémie 23, 29. Il est écrit que sa parole est comme un marteau qui brise le roc. Au nom de Jésus. Tous allez kozwa. Marteau et ensemble. Tous allez ko briser. Non se kangabo monayo. Ba chaîne nyonso. Ba lien nyonso. Alléluia. Puissance nyonso. Ba blocage nyonso. Marteau et ensemble. Tous allez ko broyer nyonso. Tous allez ko briser nyonso. Au nom de Jésus. Que ma vie soit libérée. Que ma vie soit libérée. Au nom de Jésus. Vie à bananangeza libérée. Na combo na yesu na broyer, na briser, na rompre. Ba lien, ba chaîne nyonso. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Na bouki nyonso. Na bouki nyonso. Na combo na yesu. Na bouki nyonso. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Zambe tata. Ni monisa. Ni monisa. Na combo na Jésus Christ. Na combo na Jésus Christ. Alléluia. Toujours déclarer délivrance totale. Ya bomo na biso. Alléluia. Je déclare ma délivrance totale. Na tonga alléluia. Ya misalaka. Auto-délivrance tango nyonso. Yango nde konanga bongwana nanu. Koma nanu ya nzambe. Yango oyo yo zali ya nzambe. Misalaka auto-délivrance. Ete nazo pikola. Ba semence nyonso ya mabe kati nanga. Kati na libala nanga. Kati na bana nanga. E mabale ezo kabona pona ni. E semence ya seliba. E osi obali. Ete esprit wana ya seliba elandi. Ete yo kosala nini na kati ya libala. Alléluia. Yo mubale oyo. Ozo sala nini na kati ya libala. Biso tolinga kiteke obala. Obali ndegeni. Alléluia. Ba semence nyonso. Yango ndeko nanga na zola kisabino. Puete. Tozala autonome. Yo moko obondela. Omona. Et Seigneur, ma be nyonso ezali kati nanga. Longola yango. Marteau na yo. Et broyer. Nyonso ezali ya mabe. O nyonso ezali komema ngai na masumu. Alléluia. Marteau na yo. Et broyer yango. Et briser yango. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tout va déclarer la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Alléluia. Miracle, miracle, nabomo inanga. Prodige. Seigneur, n'est-il pas écrit qu'avec toi, nous ferons des exploits? Je déclare l'exploit. Nabomo inanga. Nazaliko déclarer l'excellence. Nabomo inanga. Dékolanga bandako prophétiser pour nabomo inayo. Zala le prophète de ta vie ce matin. Alléluia. Alléluia. Nazo déclarer de bonnes choses pour nanga, pour na banananga, na ministère nanga. La Bible me dit que et toute grâce excellente descende d'en haut. Alléluia. Grâce nyonso et utaka et pas inenzambe. Alléluia, papa.
excellence et accompagner ministère et accompagner bayenyo sopesinga excellence et accompagner famille nanga et accompagner banananga au nom de Jésus. Alléluia. Décola ngai nazo lakisa yo o banda ko prophétiser pour na makamalam pour na bomona yo. Alléluia. Pour la prodige. Alléluia. Seigneur notre Dieu. Et exploit Zambé Tata. N'est-il pas écrit qu'avec Dieu nous ferons des exploits? Seigneur, et que tu écraseras nos ennemis. Écrase tous nos ennemis. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Écrase-le. Écrase-le, Seigneur. Écrase tous ceux qui m'en veulent. Tous ceux qui veulent ma perte. Écrase-le au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia, puis madame, santé madame, alléluia, on a déclaré prospérité, a déclaré longévité, a déclaré de bonnes choses, au nom de Jésus. Yaya, yangonde, veillez au ekolanda, kozangate, les konakaito komina suka, alléluia, tobadikotika, journée nabiso na maboko na nzambe, mais yali ambo, alléluia, nous allons détruire au nom de Jésus. Nous sommes en salle na butu alléluia. Bando tomabe alléluia. Na anéantir yango, na détruire yango, na effacer yango au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia papa. Alléluia. Na bebisi nyonso, bando to nyonso mabe na nulé yango na condamné yango au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Seigneur éternel, n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie. Alléluia, ensemble tata, une journée de grandes ouvertures, une journée de promesses de Dieu, des solutions à nos problèmes. Alléluia. Et dans la journée, il y a kimia, journée, il y a lumière, journée, il y a puissance de Dieu. Que ton nom remplisse ma journée. Alléluia. Et dans la journée, on a comme on a le beau qu'on a yoko salakat na bomo nanga. Journée, il y a protection. Ensemble tata. Ozobo ya ba mauvaise nouvelle na journée. Ozobo ya ba mauvaise nouvelle. Ozobo ya ba mauvaise nouvelle. Opelisi moto l'ensemble. Et tu m'as chanda la bango. Ba programme la bango. Ba sali na mukolo oya lelo. Alléluia. Na tumbi yango. Na zikisi yango. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Journée. Et dans la journée, Seigneur, il y a recueillement. Journée, il y a méditation. Journée, Seigneur, il y a kotanga malobana nzambe. Alléluia. Journée, Seigneur, il y a kimia. À part de repousser ma mauvaise nouvelle. En combo de Yesu Massia. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous. Et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Seigneur tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix. Qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Et pour la vie. Et pour la piété. Bon Zambé na yo e bonga. Motema na yo e bonga. Motema likundu e longwa. Alléluia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Que les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre te localisent ce matin. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Le beau Zambé est touché yo. Que le Seigneur que je sers jour et nuit te visite ce matin. Bika na maladouana. Kangolama. Alléluia. Seigneur ayanola yo. Ndekonanga. Alléluia. Le beau Zambé est touché yo. Vina yo. Et ça a changé, transformé radicalement. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Mokile emona ete yonde uzana nzambe. Mokile mona lo boko na nzambe en action na bomo na yo. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons. Acclamons-le. Il est le roi des rois. Le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus. Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi. Il est le roi. Encore une fois de plus. Acclamons-le. Acclamons-le. Il est vivant. Il ne nous abandonnera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du temps. Jusqu'à la fin du monde. Yaya, que ton cœur ne se trouble point. Comme il tungi samate. Alléluia. Alobike babisike jalie bele nanda kwa tata. Il va revenir bientôt nous chercher. Bien-aimés dans le Seigneur. Notre objectif
et le salut de nos âmes. Ayekolakisa yo Yesu oyo na tongo alelo kangama na Yesu oyo. Alléluia, car il y a la vie éternelle, mais aussi à ma pamboli, promesse à ma pamboli na se awa. Et zali comme tout sate, longola de soucis, kangama na ye, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, to comme na souka ya pele na biso. Soki olingi ete oya ko participer na ngai ata kozani mosika mboka mosika soki olingi ete ofuti avion na ofuti train na yo ete papa ngai nalingi ete mokolo ape yo na ekoya tozala na yo oye ofuti hotel na yo mais ere ya veye oye tobandi toshofe naza koposa ete bato mpe bozala pembeni na ngai awa ete tobondela bien-aimé dans le Seigneur. Yango, bien-aimé dans le Seigneur, tokomina souka, et veillez na biso, veillez à mois prochain, kozangate, invité. Bien-aimé dans le Seigneur, lokola, veillez et si liboye, dekolanga kozala presete yoka nano ba communiquer na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, pourquoi nyonso tozaka na prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Yangonde na 21h ya pokwa nyonso air ya Bruxelles. Yangonde kozangate na prière agressive du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur. Yango la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas louper, ko louper yangote yaka pokwa nyonso. Mais ya mercredi yangonde ezalaka singulièrement pour na bana na biso. Yangonde tozali koya pete to bonde la pete tozo mona ete bana mususu bayo karate tozo ya ko bonde la pona avenir meilleur ya bana na biso pe pona relation ezala malam entre ba parents na bana pete prophétie c'est bima utakala ke na tango ya suka les enfants seront rebelles à leurs parents. Yangonde bana bazala rebelle milimu wana to telemelango yangonde kozanga te mukolo nyonso ya misatu mais mukolo misatu ezali koya yangonde ezali asuka ya mwa oyo to kozala na jeune na biso oko jeune na yo ti 18h 21h to ekokutana ekozala jeune spécial rentrée scolaire yangonde kozanga te ndekonanga yango tongo nyonso tozali kokutana du lundi au vendredi, nangonga ya 6h heure ya Bruxelles. Yangonde kozanga te tongonde ezali moment où tozali koya kokuta nankolo ye moko azali koya vers nous. Yangonde de konanga kozanga te yaka na ba requête na yo, yaka na ba problème na yo, ba doléance na yo et pas ina nzambe. Yangonde tongo nyonso yaka bien-aimé dans le Seigneur, mais du lundi au vendredi nangonga 6h. Mais samedi na dimanche, on a dit au Kutanaka, Nangongaya, 5h30, toujours air ya Bruxelles, air ya Paris, Kozangate, de Konanga, Yangonde, samedi ya Souka, Yango du mois, Yangonde, Tozalaka, na veillé na biso intitulé 1 heure avec le Seigneur. Yangonde Konanga, soki na no s'abonner na yo, pas beau partager, de Konanga, beau partager, et beau liker et pour la gloire de Dieu. Ceux qui n'ont s'abonner te s'abonner na yo, ceux qui ont évité autour du mutu oyebi a sungayo ndekonanga tous les dimanches nangonga 17h tozalakana programme nabiso ya parole de vie yangonde émission ana ezali yangonde ba enseignement biblique ezali koleka yaka olanda ba enseignement biblique peut être oko samate ndekonanga. Yangonde, bien-aimé dans le Seigneur, tanto komiana, to komina suka, to kutani susu, lobby, na tongo susu, na prière, na mystère ya tongo. Mais le mois prochain, kozangate pour na veiller au Izalikoya, bandekolanga, journée malamu, namutu nyonso. Amen, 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 amen.